Tolandani te, babi ah, Kabila te, John Numbi sika ekomi ndenge. Ndeko, bolongola bobangi, mbuta mutu etie na Tshisekedi ebisaka biso. Ntango totelemaka ya 2015 19 janvier, Kabila azongaka nsima. Soko batata laiki babwaki mbela, totelema, Kabila kozonga nsima. Mboka eza ya ye te, mboka eza ya biso nyonso. Yango nayebisi ndeko na ngai Didi Dipumba, ndenge akosala mosala na ye, bato bakosepela nango. Mpo nayokisa yango ne mingi ntango nakendaki Poto, ntango nazongi awa napesi ye longonya, akoba na mosala na ye, mosala oyo ekobongisa Kongo yango wana. Kolo. Ebongo ye nanga moto ya Kabila, yo banzi akosala nini? Akosala nko nani Elikya Mboko akomona lisi tole ya mboka oyo nde bokonzi oyo ekoboma yango. Akomona te mobundeli na biso elombe akufi, nkombo na ye Mamadou Ndala, bokonzi oyo bakundi ye lokola moto pamba. Ye moto atangisaka bana lisi twale, amoni likambo yango, akei na bokonzi wana. Tika ngai navanda kimia, akenda malembe. Mokolo mosusu lisi twale oyo ye atangisaka bana ekoyebisa ye solo. Tikani batata wana bakenda. Etumba ezonga makasi lelo, etumba esi ezongi. Selisa akobwaka mbela, moto ya liboso akokenda baba ngai. Kotuna ngai te soko bayi mboka bakoya. Moto ya liboso ngai na waya kuna baba. Na kati na solo Kabila ayebi te moto ya makasi akokoka yango te. Ana makasi na etumba wana te. Akoki komikosa te. Awa omoni bakolobaloba awa, asi abengaki, asololi kuna likolo na conseil de sécurité, ayebisi bango te nakokenda. Ntango Macron na bakutani na Lourenço, oyo nakoyebisa yo, tuna bato baa na kati epai ya Kabila bakoyebisa yo. Bakutani na Kagame, ye atindi bakei, babi te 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 nakokenda bokonzi. Bakoloba kuna na conseil de sécurité, asi apesi nkombo ya mokitani na ye dauphin. Eyali liloba mabe ayebisi bato, lokola azongisi moto lokola John Numbi. Voilà. Eyali liloba mabe. Yango wana nde likambo. Kasi nalobi na Présence ya yo, ndeko John Numbi nalobi na yo, na kolongwa ya ndeko nalobi na yo Etumba. Wana akosala yango mpo alakisa bato ya ngambo na ye te naa na bokonzi nano, nako ngai moko nakokonza. Ndeko Mike Mukebayi, mwa mutuna moke. C'est maintenant la CENI qui impose par na baélection, eza susu te fo loi eleka, ekomi ke machine boye topusa mikolo. Ebongo ye nanga moto ya Kabila, yo banzi akosala nini? Akosala nko yango, tokoloba eyano tokopesa ye. Bamosusu balobi ke eza nango ndeko Bazengezi nde président, ndeko nanga aza ne kaka wana. Yo olobi mpenza ya solo. Ah, aza ne wana yango kaka. Wana mpo tosukisa ni bango, esengeli tolanda mbela oyo mama Eve bazali babwaki, alobi surveillance électorale. Yango wana mpona kosukisa nanga na basengezi na nyonso bakosala, tobunda, totia surveillance électorale. La CENI, la CENI, chers Congolais, toujours, toujours makambo ebele. Surtout tobeta mwa lisolo pe ya délégué ya UDPS na moni kozwa biso mwa temps pour toyebi te pourquoi est-ce que bazo koboya ko changer délégué wana. On pourra tokobeta lisolo wana ata na ba émission mosusu oyo ekolanda. Ndeko Mike Mukebayi, eza parmi ba actualité oyo koleka, tokoki kotika yango boye te. Ménage na kati ya armée, boni boni après bacour elongwe de cassation, elongwe boye, elongwe boye, oyo a remplacé oyo akomi boye, kaka bato be moko bachangeaka bato te, bazwa kaka oyo batie awa. Pourquoi est-ce que kochanger bagénéraux bongo brusquement et puis pembeni ya baélection? Il y a un plan caché ou boni? Nabi na yo boye, yebakani yango, Kabila abundisaka communauté internationale tete batuta na mito ye, ayaka be kobaluka, batie ye moto, andimi lokasi ya seniko. Soki azalaki moto te, esengelaki abundisa communauté internationale, ebongaki aboya kokende na lisolo babengi dialogue. Akei, ntango azwi lokasi, azwi mayele, azunguluki, abaluki, ye asalaka be bongo. Awa omoni bakolobaloba awa, asi abengaki, asololi kuna likolo na conseil de sécurité, ayebisi bango te nakokenda. Ntango Macron na bakutani na Lourenço, oyo nakoyebisa yo, tuna bato baa na kati epai ya Kabila bakoyebisa yo. Bakutani na Kagame, ye atindi bakei, babi te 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 nakokenda bokonzi. Bakoloba kuna na conseil de sécurité, asi apesi nkombo ya mokitani na ye dauphin. Oyoki ngai? Kasi sika lingi olakisa bino epai boye te, ngai na pomba nakotia mampinga na ngai mpo te soki mpe yango ekosalama te, kobangani yango te. Toyebi te ndenge atie wana. Eyali liloba mabe ayebisi bato lokwa azongisi moto lokwa John Numbi. Voilà. Eyali liloba mabe. Yango wana nde likambo. Kasi nalobi na yo, nalobi na yo, na kolongwa ya ndeko. Nalobi na yo wana akosala yango mpo alakisa bato ya ngambo na ye te naa na bokonzi nano nako ngai moko nakokonza na kati na solo. Kabila ayebi te moto ya makasi akokoka yango te. Aa na makasi na etumba wana te, akoki komikosa te. Aa na makasi na etumba wana te. Oyo esi esalami, bakozela maponomi esalama. Soki ye abimi na nzela wana, akokoka etumba wana te. Nalobi na yo, nakoloba yango to na esengo to na mawa te, nakoloba oyo ezali solo. Akokoka etumba wana te oyo ya communauté internationale, ndenge balobi na ndenge bayi mboka toya ya kotelema, batata layiki babengi totelema, akokoka yango. Tala, napesa yo ndakisa. Ntango bayi mboka batelemaka na nzela le 19 janvier 2015, Kabila asalaka nini? Azongaka nsima. Wana eyali ya kobangisa, kasi bato basi baleki na esika wana te, babanga, bakoyi mosika bomo elongwe. Bato bayebi tokobunda mpo na bana biso. Soki tozongi nsima, bana biso bakoti na bowumbu. Bato bakotelema, nalobi na yo. Mais armango mpe, ndeko Mokebe, eza structuré te. Bao moto akouta na la police, aye na FARDC, oyo ya FARDC akei kuna, nini kolakisa beni? Ah, ndeko, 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 eyali likambo ya kolela, ya kolela. Puluchi na mampinga eyali oyo etuka epai, oyo etuka epai. Tala ndenge mboka ekokenda. Olobi ni yango mawa. Yango wana tosengi maponomi mpo te bokonzi ya mbongo wana eya, Kongo ya sika ebota. Voilà, Congo, Congo ya sika ebota. Ndeko Mokeba, ozobeta sete likambo ya communauté internationale. Banda mbula boni to banda, je dirais, combien d'années yango tozo kokende oyo communauté internationale elaka bato que cette fois-ci l'organisation des élections ou non, cette fois-ci, voilà. Mais lelo 2018, ndeko, na communauté internationale. Elingi koloba te te nakosepela te towumela na bowumbu oyo bokonzi oyo etie biso. Kasi etumba eyaka mokolo moko te, eyaka mokolo mibale te, ekozwa mpe mibu. Bato bazwaka ndakisa ndenge bandeko ya Burkina Faso bakweyisaka Blaise Compaoré. Ndeko, esalamaka ya mokolo moko te. Bato bazwaka ndakisa ndenge bandeko ya Tunisie bakweyisaka Ben Ali, esalamaka ya mokolo moko te. Elingi koloba te ete esenge esalama na mibu 20 awa. Eza kala mingi te. Oyoki ngai? Tokokendani na suka, tokomi ni pembeni. Eza na kimia, bayi mboka bamilela te. Oyebi, etumba yaka ntango okomi komituna motuna, ntango okomi koyimayima, keba, wana nde elongo ekomi pembeni. Tia bopikiliki, tokomi pembeni. Oyo motuna okotuna ngai, nandimi te ke tokosala sanza 8. Oyo akotuna ngango lisusu, sanza 8 ekoka te. Yo moko okomona bilembo. Oyoki ngai? Voilà, tokomona bilembo. En tout cas, comme Congolais, ndenge nalobaki na ebandeli émission oyo, losambo ezali te, ezali ke mboka ezala na kimia, tokende na maponomi, toyeba nani akozwa bokonzi, nani akokumba biso na 5 ans oyo ezali koya, soki akozala na chance ya kosala deux mandats et non ezala ndenge ezali le cas actuellement. Ndeko Mokebai, ciel se ezongi lisusu. Déjà bamosusu ekomi mwa guerre ndeti entre les intellectuels. Bamosusu bakei na FCC. Na kotanga kombo te, mais eza na bandeko sur les réseaux sociaux oyo baza koféliciter ndeko Boboliko, ndeko Elikia lokola likambo mosusu, alors que baoyo baprofesseur CLC bakomi lokola badémon. Te, ndeko, towana etumba. Moto na moto akende esika nini. Oyoki ngai? Moto na moto akende. Eliki ya mokolo akei kuna, akende. Ezali mawa, bokonzi oyo ebomi mboka na yo. Yo wa molakisi na likolo, yo moto kosenge yo lakisa biso nzela, okei esika bato babomi mboka. Totali etali ye, etikani akenda. Bayebisi nga Martin Ekanga. Martin Ekanga. Oyo ya ISIPA. ISIPA eyali ete elobe moko to yango ya monene ya informatique. Mboka oyo basalisa ye ata mbaa moko mpo te basunga eloko na ye fuluka ya monene, ata lomeya te. Natuna Augustin Matata motuna: eloko babengi numérique yango, moto ekosala badéveloppement bamboka nyonso, yo banda ozwa bokonzi, eteyelo oyo ya Martin Ekanga, osalaka ata mwa moke mpo na bango? Tabi na yamba ye awa. Nga bikoyamba ye ngo bamoni na yamba yawa. Ntango namoni Martin, natuni ye Matata Ponyo abai na nga to ayambaka, alobi te ayambaka na makambo etali bandeko baa bandika mpe yango nayaka. Ye moko lelo andimi akenda kuna, etali ye, eyali mama mpo na bango. Omoni oyo babengaka na lokota français science sans conscience. Oyoka ngai, science sans conscience. Ye moto a professeur ya lisitwale lokola ye nani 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 Elika Mboko akomona lisitwale ya mboka oyo nde bokonzi oyo ekoboma yango. Akomona te mobundeli na biso elombe akufi, nkombo na ye Mamadou Ndala. Bokonzi oyo bakundi ye lokola moto pamba. Ye moto atangisaka bana lisitwale, amoni likambo yango, akei na bokonzi wana. Tika ngai navanda kimia, akenda malembe. Mokolo mosusu lisitwale oyo atangisaka bana ekoyebisa ye solo. Tikani batata wana bakenda. Voilà, toleki. Ndeko Mokebai, soki lelo oyo le CLC ezongisi bamarche na bango, est ce que bakozala susu kaka na mwa respect wana to mwa considération, voilà, oyo peuple congolais abandaki kopesa bango? Bakata yango brusquement. Natunaka bino yango na paroisse. Bakata yango mpona mayele etumba, bakata yango mpona mayele etumba. Esengelaki na eleko wana kokata yango, kenda kosola na bandeko libanda mpo na koyeba ndenge nini etumba ezonga makasi. Lelo etumba esi ezongi. Selisa akobwaka mbela, moto ya liboso akokenda baba ya ngai. Kotuna ngai te soko bayi mboka bakoya. Moto ya liboso ngai na waya kuna na babala oki ngai. Voilà, fidèle internaute de Congo France, comprenez que les ambiance et émission, ils ont débattu na invité, non, c'est juste que pour tocha moi pili pili moi mungwa émission eleka kitoko. Ndeko Mike, moi question moi un peu personnelle, candidat aux élections Nali na kati ya maponomi, nali na kati ya maponomi, nali na nakei na mibale. Nali na maponomi oyo babengi provincial na Lingwala, mpe na maponomi oyo babengi national na Lukunga. Na Lukunga. Bandeko babwakeli nga mbela, balobi: "Ndeko, tokolikia te soki okoti kuna, okomi ntoma, okotika na etumba oyo oyali nango." Bapadisaka mosusu balobaka mpe boye. Ndeko, ngai moto nakoloba oyo balobaka babunga nzela, kenda kotuna ni bango. Ngai na molobeli na bango te, ngai na molobeli ya bayi mboka. Nayebisi bato oyo balandaka ngai mpo bayeba nzela oyo ngai nakokenda. Omoni ndako na ngai na mofuteli. Bato balobaka mingi, nabandi koloba makambo yango moke moke. Nakoyoka bato bakofinga nga, Katumbi atindaki mbongo. Ah, ndeko, na mofuteli ndako oyo nafutelaka, oyoki ngai, nafutaka suka ya sanza na ngai na pasi mpo bato ya bokonzi oyo bakanga mosala na ngai. Nafutaka suka ya sanza na pasi, natindaka bana na ngai na kelasi na pasi lokola kaka bayi mboka ndenge bakonyokwama, ndenge nakonyokwama na bango. Na mofuteli mwa motuka moke natambolaka nango, eza na se, omoni yango ntango kokota awa. Nayebisi bayi mboka boye, oyo nalaki bango, oyo nayebisi bango mokolo nakokoma motindami na bango: soki nasombi ndako, esengeli nayebisa bango nasombaki yango boni, bayeba yango. Wana ezali ndaya oyo tokolapa nga na bango. Mokolo nakokoma motindami na bango, nakoyebisa bango lomeya oyo nyonso nayei na yango. Nakosala lokwa bato te babi batiaka yango na kati ya enveloppe te. Soki na compte na nga na banque naa na 10 $, nakoyebisa bayi mboka te naa na 10 $. Mokolo nakolongwa bokonzi, soko nakomi na 1000 $, nakoyebisa bango te nakomi na 1000 $. Boni boni nalongwai na 10 $ mpo nakoma na 1000 $? Yango wana oyo ngai nalaki bango. Baya kotuna ngai motuna soki nakomi kotonga bandako milai minene, nasengi bango baya kobuka yango. Soki natongi ndako tala molai ta monene, bakoyeba te mbongo wuti wapi. Batuni ngai, navandi nie, nasengi bayi mboka baya kobuka ndako wana. Nakoloba, bana na ngai bayali bakoyoka. Video mpe etikala. Video oyo. Soki nasombi, nalobi na yo, soki nasombi ndako, motuni ngai mpo na mpe moto nakoki mpe kosala mosala lokola ngai kaka mopanzi sango, nakozongisa mosala na ngai bapanzi sango. Nakozala esika boye, nakosala na motindami. Soko misolo na ngai epai boye ya bapanzi sango epesi ngai mwa mbongo, nasombi ndako, bato bakotuna ngai, esengeli nayanola, nayebisa bato: "Tala, nabandaka kobomba 5000 $, 5000 $, sika esali mibu 5, yango nasombi ndako." Soki batuni ngai, bamoi nakomi kolia monoko. Te bamoni natongi ndako monene, nasoyi mituka, nakomi kolia monoko, nasengi bango ngai baya kobuka ndako. À moins que ba policier bazala na se te. Nalobi na yo, ngambo nasengi, ntango nakoba na yo, bana na ngai bakoyoka ngai na bana mibali mibale, moko Megan, moko Bradley. Elaka wana nakopesa bayimboka kaka te, nakopesa bana na ngai. Mokolo wana bana na ngai bayeba te bayimboka bakoya kobuka ndako. Oyoki ngai? Oyo bakomona te ngai nakomi kokoma kofuluka na misolo ya bula matari. Soko mokolo wana esalami, bayimboka baya kozomela ngai liboso ya ndako na ngai. Nasengi bango baya bawolola ngai, baba tata oyo okomi moyibi. Ndeko na mibu 52 nazelaki be nabunda naya koyiba. Sikoyo mpo na nini nakei banda kala te? Nakangi motema te lelo mpo na mboka na ngai. Ebongo sika nde nakende kozwa yango mpo eloko nini ebongwai na kati na ngai? Natikali be Mike Mokebai, nakozwa Mike Mokebai, nakobunda ya mboka na ngai. Nali moto ya lokoso te te. Bato bamona ngai na mituka, nayamba bato na ndako ya kitoko mpo bamona te ngai naleki bato na mbongo. Moto oyo amoyi politike, oyo asaka politike, babangaka ye, bapesaka ye limemia na biloko ya mokili te, bapesaka ye limemia na biloko akosala mpo na mboka na ye, mpo na bongo na ye. Bato bakokumisa ngai na makambo oyo nakosala na Kisasa nsima ya mibu 5, mibu 10. Mbuta mutu Tshisekedi ayaki na miso ya boni, bato bakumisaka ye. Tala lokumu wana yango, bao baa na mbongo, baa na lokumu lokola Tshisekedi? Ah, Nelson Mandela, lokumu wana yango yo kosomba yango na mbongo? Yango wana moto asaka politike, eloko ebomi mboka ya biso, bato ya politike balingi baza na bomoi eloko ya Messi. Bango nde bato ya mbongo. Soko mokolo ya kokundola mbotama na ye, afungoli ekuke, ta ndako monene ya milioni ya dollar. Na moto ya lokoso te. Soki omoni nsima kuna ya mesa esika naliaka, soki ngonga ya nzanga ebeti, mama akobenga nga na mesa. Soki atieli nga muteke na nga na pondu, nalie muteke na tondi, nameli oyo yanga mai oyo yanga nkolo apesi ngai, natondi ye matondi. Oyoki ngai? Tata oyo mama aboti, baboti oyo baboti ngai, bakolisi ngai na lokoso te. Bakolisi ngai na koyebisa ngai te ekoki na yo oyo dwi na motoki na yo ya moninga ya moninga. Oyoki ngai? Nakoli bongo yango, nazwi wana elaka na bayimboka bayokani ngai, nakolakisa bango. Soko kiti na ngai mokolo nakokóma na bokonzi oyo omoni awa ekomi ya kotoboka, nakoyebisa bango: tala, nakei bokonzi, tala kiti ya ndako na ngai. Mokolo nakolongwa, nakoyebisa bango: tala, banda nasali bokonzi, soko nasombi mutuka, tala boni na boni boni nasombaki yango. Tokopesa ndakisa. Toza na posa ya kopesa ndakisa. Kongo ebongo, tokopesa ndakisa, bayimboka bayeba toye mpona kopesa ndakisa. Biso moko tozala ndakisa ya liboso. Yango wana elaka to wana bango. Kasi mbala nsima soki oye kotunaka ngai te, baoyo bakendaka te. Soki moto akosaki bayimboka, bayimboka esengeli bango mo bapesa ye etumu. Eya lokwa ngai nakoloba lelo te. Soki olobi nakosi bango, bapesa ngai etumu, bayokela ngai mawa te. Mbala nsima soko na ye, bapesa ngai etumu. Oyoki ngai? Yango wana nakoyebisa bayimboka. En tout cas, Congo France, ndeko Mukebayi, ekobomba émission jalousement. Bomba yango. En tout cas, personnellement nakobomba yango. Nga naza mopanzi sango. Nayebisi yo boye mpo omona te ezali elaka nakopesa bayimboka. Mbala nsima soki oye na kobanda ya maloba olobi na liboso ya bana na ngai, nakovandisa bana na ngai mpo te bango bazala batémoin. Oyoki ngai? Nalobi na yo, mbala ya nsima nakovanda awa, mwana nga moko avandi awa, mosusu avandi awa. Nalobi yango mpo soki nakosi, bana na ngai bakufa na soni. Voilà, merci beaucoup. Koyoka ndeko Mukebayi, moi mituna ya rebelle, mais ezali émission ya 2 heures du temps te pe ya 1 heure poto tuna soki nayebi te plus de 50 questions. Non. C'est un monsieur bino mona boyebi, mobundeli ya peuple, analyste politique oyo aye opinion yango aza kopesa. Ndeko Mukebayi, mwa motuna ya suka, lelo oyo na député provincial, nini okosala mpona Kinshasa? Ndeko, soko nakomi koyanola yo bongo, bakoba te na bandi campagne. Ah, ok, vraiment. Donc c'est pas Soki nakomi koyanola yo lobi, bakobenga babi ye tokopekisa ye koloba, abandi campagne. Là, vous avez raison. Ebele mayele ali na Tokobeta masolo yango pendant ya campagne, oui. Eloko ya liboso oyo tokosala, oyo nakoyebisa yo, eleko eleki nyonso ezali kozongisa moto akoma moto. C'est ça. Oyoki ngai? Eloko ya liboso oyo nakoyebisa, oyo etikali, nakoyebisa, moto azonga moto, mwana ya Kisasa akoma moto. Ye nde na ye tokosala mosala mpona kobongisa mboka oyo. Tozongisa Kinois akoma moto. Eloko ya liboso, Kinois, Congolais. Mwa bakermesse esila, masanga mpe mwa tomelaka na modération. Nyonso soko tozwi bokonzi, ndeko, natuna yo, mpo wana eza motuna ya te. Nakozwa campagne yango, kermesse yango, ntango tosalisa yango, epesaka biso nini? Eza mpe banganda oyo tokendaka mikolo nyonso, basangisi yango esika moko. Mosala yango yaka nini? Sikoyo ntango bokosangisa yango wana, botie wese ya malamu te. Bato, bolimbisa nga lingala oyo nakoloba, bato bakosuba, bakosala bosoto esika nyonso, na kati ya baetelo ya bana na biso, na kati ya bisika toyaka kovandaka. Tala lokola kuna na Sosa, esika bana babetaka na motope. Sika bana kelasi ekangami, eleko babetaka motope makasi yango. Bino bokamati, botie kermesse kuna. Yebisa ngai, kermesse oyo ezalaka na lifuta nini na Kisasa? Eza kaka motuna moko. Sangisa bana kisabi, kermesse epesaka bino lifuta nini? Ebakisi makelele okoyoka. Tala bokonzi mobimba, bana Kisasa balalaka te, makelele, mogilagila. Mokonzi na bakonzi ya Kisasa bango moko babingi na mogilagila. Makambo wana ekosila. Esengeli bato balala na mboko, bato basalaka mosala, bato balalaka, makelele ezala te, mpo pongi esalisa ya mpe malobi azala mosala. Lokola bapimi ya bato mosala yango, bapesi bango makelele, balala te, babina, bamela, ekosila. Mpo otuni motuna yango na yanoli wana, ezali likambo wana, ezali likambo oyebi te. Mobeko moko yali awa, mibeko oyo bazwaka na nini, na nini oyo na assemblée provinciale, babenga yango édit. Oyebi te mobeko moko yali édit epekisa makelele na Kisasa? Oyebi yango? Eya biso bato tokoya kobanda yango te. Tokoya be kosalela mobeko oyo Kimbuta akoki kosalela te, mpo ye moko esika makelele wana okokutani ye. Oyoki ngai? Yango wana tokosi wana eza likambo ya mokolo moko. Tozwi mpe bokonzi, toyebisi bino mpo na bolamu ya bayimboka. Bino bato otiaka makelele, etikani makelele. Soki oboyi kotia koyoka mobeko ya bulamatari, ebeti yo. La loi est dure, c'est la loi. Très cher internaute, tozali awa te mpona kolobela bato to mpe kosala propagande ya bato, mais ndeko Mike, Congo France ezwaki mwa problème ya moke, bilan ya badéputé. Ndeko moko ya biso asalaki mwa bilan, député moko asepelaki te ndenge balobi, abeti ya ye lisolo, même ntina bamenace ya mabe. Nalobi na yo boye, yo oyali mopanzi sango. Makambo oyo mopanzi sango alobaka esepelisa bayi politiki te. Yo okosala mosala na yo te mpona kosepelisa bayi politiki. Ndeko apomotaki fimbu na parlement, abi yeba koloba na ye te. Nalobi na yo, kolandani bato te. Lokola ngai, soki lobi nakoyi motindami, yo ozali na ndingisa ya koloba ndenge yo moni. Soki ngai nakomi koloba, kolanda ngai te. Yo sala mosala na yo ya mopanzi sango. Oyoki ngai? Bapanzi sango bango batalaka oyo amoni. Yo oyebi mosala bapanzi sango mpo ya nini? Mboka eza na mpasi, mboka na mpasi mpo bapanzi sango baya na nzala. Soki mopanzi sango aye, opesi ye 50 ya dola, ake koloba oyo kaka yo olobaki, ata lokute eyali, ye akolekisa yango. Boya bapanzi sango, bosala mosala na bino. Soki mabe yali, bobimi. Soki bapanzi sango ya Kongo bakobimisa mabe nyonso na mpwasa, mbei bato basi batika. Ntango tokendaka koswana na bayi politiki, okomona esika baya kobimisa kanyaka to kobomba te. Bosala mosala na bino, napesi bino longonya. Soko moto alobi menace, akosala nini? Moto amenace akosala nini? Abi aza Akosala nini? Ebongo akosala nini? Menace, fimbu na parlement, beti nango te, baloba baloba. Nga nalobi na ndenge mabe te. Toya bandeko, natuni ye: ndeko, tika bapanzi sango basala mosala bango. Na mposa kotanga nkombo na ye te. Ndeko, tika ngai, ndeko, nde nayali boye, ntongo nzanga pokwa. Soki bapanzi sango bakomi eloko te, babi te na baza na nzela moko na ngai te, nandimaka yango. Démocratie yango wana. Oyoki ngai? Ngai moko, mbala mosusu bato balekaka mpe na etando eke, bafingi ngai mpe kuna na baréseaux sociaux. Soko babandi kofinga ngai, mawa. Yoka ngai, balobi na moto pamba, moto ya misolo, nalandaka misolo ya mike mike. Katumbi akosomba ngai ya misolo lokola nayebi te ya solo te. Avandi kimia. Bao bayebi etumba na ngai, bayebi libota na ngai, bayebi te ya makambo wana kosala te. Mokili ya libongo, soki okomata, bato bakofinga yo bayali, oyo bakosepela na yo bayali. Soki okolanda makambo wana, okolekisa ngonga. Yo mosano ya libe, ta liboso, tonga mboka na yo. Ntango Ntango okotonga mboka, ata baoyo oza na bango bandimi yo te, oyo bakoya nsima bakoyeba te osaka mosala mpona mboka. Yango wana. Quand je dis que ndeko Mike Yango nayebisi ndeko na ngai Didi Dipumba, ndenge akosala mosala na ye, bato bakosepela nango, mpo nayokisa yango ne mingi. Ntango nakende Poto, ntango nazongi awa, napesi ye longonya, akoba na mosala na ye, mosala oyo ekobongisa Kongo. Yango wana. CongoFrance.com. En tout cas, quand je dis que Congo France nde la meilleure chaîne en ligne, yango oyo na ba analyste politique, bandeko Mike Mukebayi baza ko témoigner. Quand vous avez un patron qui de foi osali mpe mission boye que non, Moïse, là fallait oloba boye, là fallait, il fallait, il fallait. C'est ça aussi en journalisme, on se complète, c'est la science, on se complète kaka. Ndeko Mukebayi, mot de la fin, un mot na bao ya diaspora, po bandeko ya diaspora bazalaki mpe na elike ya kovote, mais lelo oyo tant soki mpe makoki, nayebi te, mwa Napesi bango message mpe kaka. Mbote mingi. Nayebi na bango bakobana kotelema ndenge batelemaka, nde bango bapesa biso makasi. Etumba oyo bango babandaka, nabi na bango bazala na bopikiliki, batelema, bazonga na nsima te. Soki nayoki bango, soki namoni etumba oyo babundaka, okomona malili makasi, maboko ekokangama, babimi na balabala. Ndeko, Nkolo apesa bino makasi. Baye diaspora, bokoba, elongo ekomi pembeni. Mpo bandeko ya biso baza na mboka awa, mwa message soki ezali. Bango toza na bango mikolo nyonso, tokokufa nzala na bango, tokolia pondu ezanga mungwa na bango, tokonyokwama l'hôpital oya te na bango. Nakosenga be totia na maboko, topesa na maboko bandeko na ngai ya mboka awa, tokobana etumba, elongo ekomi pembeni. Etumba oyo tokobunda ya mpo na bana biso. Tolandani te, babi ah, Kabila te, John Numbi, sika ekomi ndenge. Ndeko, bolongola bobangi. Mbuta mutu etie na sika deyebisaka biso, ntango totelemaka ya 2015, 19 janvier, Kabila azongaka nsima. Soko batata laiki babwaki mbela, totelema, Kabila kozonga nsima. Mboka eza ya ye te, mboka eza ya biso nyonso. Yango wana na biso. En tout cas, merci beaucoup, très cher internaute de Congo France. Comprenez que makambo ya kitoko eumelaka te, makambo ya elengi eumelaka te. Tolukaki vraiment ndeko Mike. En tout cas, merci beaucoup, monsieur Mike, ko permettre biso mwa temps opesi biso po ete bandeko bayoka mwa message. Omoni, tosala mwa bémission boye mingi mpo mpe na bandeko baza libanda, bazali mwa na pasi ya kolanda information. Alors Congo France est là, monsieur Didi Dipumba est là mpona komeka mwa kopesaka bango information wana, esalaka bien. En tout cas, je dis merci beaucoup à Mouna Cédric derrière la caméra, Christian Mukendi à la réalisation. Continuez de suivre Congo France. Continuez de vous abonner massivement sur Congo France. Merci beaucoup au chef Didi Dipumba, au partenaire, je n'oublie pas, à Missy Impresario Gaz Gaz, mon vieux, monsieur Boukson Boukassa. En tout cas, pour ceux qui nous soutiennent, bah, on a critique na bino, na ba message na botikaka wana, yango wana esalaka makasi na biso, yango wana esalaka makasi ya Congo France. En tout cas, moi, Moïse Katoba, qui était à la présentation, je vous dis merci beaucoup et à la prochaine. CongoFrance.com.